Batata, bamama, bandeko, bilenge bipai biso bozwami, ngai napesi bino mbote mpe bolandi bolamu mpo ya manaka na biso ya nzanga eye. Kasi boyeba ete naino sango etali mingimingi ongambo ya ndako etobengi ya basali ya nzela etobengi mingi mpenza ya tukutuku, baye Société nationale ya chemin de fer, toloba bongo, babwaki mbela mpe bakosenga mpenza mokambi ya yambo atali transport ya République démocratique ya Congo, Jean-Pierre Bemba Baimoto, koyeba mpenza koyoka mbela ya bango mpe koya mpe koyanola biyano na bango. Kasi mbela ya bango bakobwaka mingi mpenza na mayema matali kokoso ma bango, mingimingi basali oyo basali mpenza mibu ekoki mpo ete bayebana kokende kopema etobengi retraite. Kasi miso misalemi mokolo mwa 17 sanza ya 10 mobu mwa 2024, epai wapi basali ya Société nationale ya chemin de fer etobengi mingi mpenza SNCC, bango babwaki mbela mpo ete Jean-Pierre Bemba Gombo, mpela moko mbula matari ya ekolo Congo démocratique, koyeba mpenza kosala manso mpo ya kopesa bopemi na basali e mpenza mibu misi eleki esengeli na bango bapema, po ete bayeba kozwa ya bango naino oyo tobengi badécompte final mpe misolo oyo mpenza ekopesa bango ete bakende na bopemi, mpo ete bilenge bayeba na kozwa esika ya kosala ya bango mosala kuna ndako e tobengi ya tukutuku. Tosimbi mokapo etali ministre atali misala ya kati mpe bokengi ya République démocratique ya Congo. Toyeba elongo na mbula matari ya ekolo Congo démocratique, bayebi na kobwaka mbela mingi mpenza na mayema matali ntoki mpe bilanga masengeli ezwa esika na libombo ya ekolo Congo démocratique, nde mama ya likambo ya leitmotiv. Kasi ezali mpo ya mobu mwa 2024 mpe mobu mwa 2025. Molulu oyo ekopesama epesami solo mpenza nzela onzela ya Jacquemain Shabani, ministre atali misala ya kati ya ekolo mpe bokengi, apesi nzela ezala molulu eye mbula matari atiei mpenza mpo ete emema ntomo o babilanga mpo ya misolo mokota o sanduku mwa leta, mpe mingimingi bayimboka bayebana kokufa nzala te, mpo ya ekolo Congo démocratique ezala solo mosika ya kimobola mpe kosukisa motango ya chômage ete ya ekolo kitunga ya bamama ezanga bilei te. Kasi campagne mwango ezali kozwa mpo ya bitando biso ya République démocratique ya Congo. Kasi bakobanda naino na bituka babale wana, tokomona etuka etobengi ya Kasai mpela moko etuka ya Mai Ndombe. Bituka bina bazwi ya bango bisaleli eye esengeli na bango bayeba na kobanda misala. Kasi ezali mingi mpenza bisaleli epesami lokola elembo wana, tokomona bamituka etobengi tracteur, tomona mpe mosusu batukutuku, mpe tokomona mingimingi mpenza boko bisaleli ya bilanga etobengi basemence to mpe baengrais chimique nde bayebi na kopesa. Nyonso ezali mpo ya kotalisa ete esengeli libombo ya ekolo Congo démocratique eyeba na kotambola boye elongo bani. Mingimingi mpenza babandi naino na bituka babale, na ngambo ya Mai Ndombe mpela moko ya Kasai. Tosimbi sango etali bayi bokolongono bwa nzoto. Toyeba ete mikolo milekaki wuta ebandeli ya poso eye, baminganga ya pela moko bai syndicat ya minganga babwakaki mbela mpo ya koleka na oyo tobengi grève. Kasi koleka mambi mabengi grève ezali mingimingi mambi matali mbula matari ya ekolo Congo démocratique, pamba te akotia o misala te bamikano e bazwaki mpo ya bobiki bo elongo bani ya basali. Kasi na boye lisanga ya bai syndicat mpe basali ya bokolongono bwa nzoto bagangi na mongongo makasi koloba ete mbula matari akotia o misala te maloba ma bango na oyo etali mokumba bazwa lokola bakambi, toloba bongo, mpe lisusu botangi lisolo, pamba te baboyi koyingela o mosala na balopitalo mwa leta eza obe mpo ya mbula matari akozwa mokumba te ya baminganga mpe balifulume esengeli. Babika bo elongobani na oyo etali misolo na bango ya libaku mpela moko oyo tobengi mingi mpenza misolo na bango ya suka sanza. Na boye, mbula matari esengeli asala ngele, pamba te bamikano ekokoma lisusu ya makasi. Boye etalisi lisanga ya baminganga mpo ya koloba ete nsima ya bango kosangana oyo tobengi mingi mpenza assemblée générale na bango, bakoyeba kozwa mikano oyo mpenza ekoyeba kopesa lisusu mpasi na mbula matari mpo ete ayeba koyanola bango boko babosenga oyo esengelaki mbula matari atia o misala. Nsima ya mingi ya mayema tali bokolongo ba nzoto, tosimbi ya biso mituka, tokei o ngambo ya Congo Central, epai wapi mingi mokambi ya pulusu ayebi na kotalisa koloba mingi mingi mpenza obabifundela bakofundaka ntango iso bapulusu. Kasi mpo na ye, esengeli bakambi bapesa maboko o bapulusu ya etuka Congo Central mpo ya kosala ya bango mosala bo ebongi mingi mingi malakisi onzela ya babosaleli ya bango mosala mingi ba misala e ya pulusu. Mpo bo elobi mokambi atali pulusu ya Congo Central, obe maloba mabe mi kotambolaka solo okombo ya pulusu ete bakosala ya bango mosala na alima te. Kasi esengeli mpenza mateya mpe esengeli mokano ewuta mingi na bakambi mpo ete bango basala ya bango mosala lolenge elongobani. Nsima ya Congo Central, tozwi ya biso mpepo, tokei na Kasai Central, epai wapi moyangeli Crispin Mukendi Bukasa, nsima ya ye kolekisa mikolo awa oyo engumba mokonzi Kinshasa, azalaki ye moko te, kasi azalaki na baninga ya ye bakambi babituka misusu mpo ya kosolola mingimingi mambi matali bobiko mpe lobiko mingi ya bayi bituka basusu ya République démocratique ya Congo. Kasi kokóma mwa ye, esengelaki na ye lokola tata kotelema kolala pongi te. Atambolaki mpo ya kotala mingimingi mpenza mosala ekosalema mingi ngambo eye mpenza botiangi boyokani esalemaki kuna ngambo ya Kasai Central. Bokobosana te te babitumba oyo ebimaki ya Kamwina Nsapu ememi solo mpenza mambi malamu te, kasi esengelaki koleka na komeka kobongisa mpo ete miso etambola malamu. Kasi atelemaki mpe ayebaki kokende ongambo ya Sokajik, epai wapi mosala ekosalema oloboko mei ya kompani etali mingi mpenza babobongisi babalabala OVD na maboko. Kasi toyeba ete na maboko mei ya mbula matari nde epesi mingi maboko mpo ete mosala ya bobongisi banzela kuno ngambo ya Kasai Central etambola bo elongo bani. Mpo ya kosukisa basango ya biso, tosimbi mokapo etali masano ya boxe, masano oyo etali mingi mpenza ya likofi. Boyeba ete République démocratique ya Congo elongo na engumba mokonzi Kinshasa mpe bai fédération ya boxe bakoleka na molulu e tobengi ya boxe ya Afrika. Molulu ekobanda mokolo mwa 19 sanza ya 10 mpe ekosuka mokolo mwa 28 ya sanza obe eye tozali na yango. Kasi toyeba ete molulu mwango ekosangisa mpenza bikolo 51, 51, toloba epai wapi bikolo yango bakozwama awa na engumba mokonzi Kinshasa. Sika tokoloba basi baye boye etalisi koloba mokambi atali mingi fédération e tobengi ya likofi to mpe ya boxe, Ferdinand Ilunga Luyoyo, nde atalisi koloba ete molulu yango ekolo Congo démocratique ekoyeba koyamba molulu e totali ya Afrika boxe. Kasi toyeba ete molulu yango ekosalema kuno ngambo ya lobala ya Martyr ya Pentecôte ya engumba mokonzi Kinshasa, na ngambo ya gymnase Jimele, epai wapi mpenza bitumba yango ekosalema, to mpe toloba bitumba te, kasi masano ya bitumba e tobengi masano ya likofi nde ekosalema. Kasi tika na boye mpo ya Ferdinand atondi solo botondi mbula matari ya République démocratique ya Congo mpe na moto ya yambo mpenza tobengi Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi maboko mei mpenza esali ete mbula matari ya ekolo Congo démocratique mpela moko na fédération ya boxe bayeba na koleka omolulu oyo mpenza ebengami lokola fetili ya likofi nde ekoleka kosalema. Mpe na boye asengi mpenza na bai engumba mokonzi Kinshasa, bai nzinganzinga, koyeba koyingela kuna olobala ya Martyr, koyeba komona miso me lolenge kani masano etobengi ya boxe to mpe masano ya likofi ekolekaka. Na boye mpenza babengisi mingi baye balingaka masano ya likofi. Na masano etali likofi nde totie litono mpo ya ndambo ya basango tolengela ekopesa bino. Bino banso bolandi biso mingimingi mpenza na ngambo ya Afrika mobimba, mpela moko baye balingaka masano ya boxe, bosala obe bongo basango ekokoba se kokoba o etando eke ya bino. Kasi biso toyebisi bino ete bolekisa suka ya poso elamu o entei ya mabota ma bino.